Mbote na bino bandeko, eza nga mama Henriette Kilumbu Shembo. Mama asalaka émission ya ezwi ezwi na posi na baabone na nga nyonso bambote, baoyo na bami abone te, bokota bopresse bomi abone, bokota na chaîne na nga YouTube Henriette Kilumbu Shembo TV, eza gratuitement, bomi abone, bosapoti. Merci na nde bozosapoti biso mpe na bakoto ya sapoti biso. Lelo toza kaka na mwa lisolo lelo oyo eza ya kobetama, eza mwa lisolo moko eza awa na kati ya mboka bapoto, modele tokuti awa na mboka poto biso bakongole na banzi bapoto ya kala oyo banda kobenga Miguel ere na poto, eza nanu poto nde ezalaka bapoto mpenza, bato baza na bolingo, bato bazotanga baklasse, bato bazosala misala. Ata sikoyo baoyo bazali mpe bazotanga, bazosala bamisala, bazosalisa famille na Afrique, c'est toujours bon, mais mingi ese ebebi, génération eza déjà tombe. Tokoti awa na kati ya poto awa, mama bandeko, toza na lisolo ya baekolo. Okomona bo balobaka Tshiluba, bo balobaka Swahili, bo balobaka Lingala, bazali mais tokoti bato bavivre neti na bacamp de refuge. Toza na bamosusu balobaka Swahili, bamosusu Lingala. Bandeko na ngai, bade ekolo wana eyokanaka te, me baza bakongomani, baza bakongole. Baoyo ya Swahili bazobenga bango basema Swahili, Lingala bazobenga bango bangaingai. Oyo baswahili bazoyebisa, bazoloba oyo balobaka Lingala bakima na bango nzala. Sikoyo basema nani, basema Lingala bangaingai balobi bakima nzala, baswahili bazobenga bango bavillageois. Pourquoi ça? Pourquoi ça kobenga na balingaki oyo bavillageois bakima nzala? Biso so toza ekolo moko na bapoto. Makambo wana ebimi te oyo bavivre na bacamp de refuge, ekomi ti awa na bapoto. Okomona groupe ya basema Swahili, basema Lingala basanganaka mingi place moko te. Mosema Swahili akozala azoloba azo, aza na matanga, aza na fete to mariage, okomona soki okonte na kati ya mariage wana okomona basema Lingala te. Soki okonte basema Lingala loboko, okozwa ata mibale, ata 10 et ça va, 10 kutu mingi. Okomona par exemple ata matanga eza kote ya basema, kote ya basema nani, kote ya basema Lingala, okomona baswahili bo babaka Swahili bakozala moke, ezala na fete ekozala moke. Eloko nini wana ekota conflit? Basema Lingala balobi bangai ngai nde babengaka bangai ngai, babengaka basema Swahili balobi ke baza bavillageois, oyo mpe babengaka bango ke bakimaka nzala. Mpo na nini ndenge wana? Sikoyo ndenge nini moninga ko moninga ndeko moninga mpenza akozwa courage wana basanganaka esika moko to bapartageaka eloko esika moko? Okomona ata mosusu réunion toza na poto awa, bamisusu bazosalela bacommunauté, bacommunauté ezo existe. Okobenga réunion, soki moswahili nde azalaki président ya communauté, okomona bato ya Lingala te. Okokuta ata bato ya Lingala ata 3 to 5 nde bakota na kati. Soki omoni ke moto ya Lingala mpe aza président, okomona baso oyo babaka Swahili te. Okomona ata mosusu bazali wana mibale to 5. Na opesa exemple, toke wapi, tokomi wapi? Tanke na poto wana toza na bamama na bapapa te, kaka oyo moninga aza pembeni, famille moko mosusu. Yo motu maladi, yo mosima Lingala, okokwea maladi na ndako ya motu te. Me soki ozalaka voisin ya mosema Swahili kaka nde nde nazobenga nde bazoba mosema Swahili, okomona mosema Swahili wana nde akosalisa yo. En tout cas, tokomi okende wapi, tokomi wapi, eloba tokomi wapi? Tochange to bakosangana communauté na biso, bakokende liboso. Sikoyo makambo neti oyo akomi séparé, okomona ata mosusu na nzela bakobeta mwana moto ya Lingala, mosema Swahili abi bafinga biso bavillageois, toyokanaka te depuis na kaka relation ezalaka te. Okomona koleka nde babeti mwana mosema Lingala, bakoki ata kosalema mabe, akoti hôpital. Ye mpe mosema Lingala, ata so bamoi bazolinga obeta mwana mosema Swahili, ye mpe akokota te. Bamama na biso bayokanaka te, bapapa biso bayokanaka te, mpo bango balobaka Swahili, biso Lingala. Omona akoleka, aleki na ye, bazobeta moninga, bazoboma moninga. Tokokoma wapi, tokomi wapi? Tosala mpenza mekambo mpenza esila na poto babitide wana, nayebi te soki ekosila mpenza. Tosambela Nzambe. Eza nde kaka mwa lisolo moke yango nde sikoyo nabeti. Nasengi na bino kaka bokotakota, bomiabone chez Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko. Basema Lingala botika kofinga bandeko na biso Baswahili, Baswahili botika kofinga bandeko na biso Balingala. Donc tozala esika moko po to toya na famille te. Famille eza kaka oyo aza pembeni na yo, famille eza kaka moto aza na yo communauté moko. Yango nde nazosenga yo, nazobenir yo. Nasengi na bino bokotakota kaka, bomi abone, bokota bomi abone na chaîne na nga Arrête Kilumbu Shembo TV, bokota. Ok, bye.